Ba ya mwasi, hiver et en wey, ye ya ya. Ba 12 pouces pour na ba vrai bébé ou ba linga ba souki a mi laite. Oyo, e outi na Wendy. E outi end. Ya propre 12 pouces. Yango 12 pouces. Couleur ou mer. E sangi sa. Oyo orange ou yanga moko, ya binote. Rouge pe ou yanga moko. O pe noir, mouni mou lai nango. Yango. Bana Canada e. Tala bana Canada. E outi Wendy. And cheveux naturellement naturel naturellement naturel ba ya mwasi ya rouge nango yango awa toke na bino na denga afro bato balinga afro we bimisa bilongi mikie wana voilà toi na couleur rouge toi na couleur tout noir toi na couleur marron oyo pe marron chocolat oya mikuse pona ba mère kolinga linga mo et bela ba charge na mutute yangoyo oto na couleur rouge noir rouge na se awa noir na likolo donc ape to na couleur multicolore chocolat ce qui peut marron a toza na orangé awa c'est la cano quoi cano cano donc voilà ba perruque yango eye ba ya mwasi nga ne bisaki bino na te kaka. Mbula zomi yango na zoteka. Mbula zomi. Baya mwasi na okota live isiko. Je anye ma coiffe. Apo no tia bino ba rido. Ya mwasi. 12 pouces me. Mi la yesu ki nangati na kingo. Na la tango pomba mo nango. Ya ki toko. On de couleur, on de yangai pa, doto bon manate, bon manate. Voilà. BBC, États-Unis, yango. Donc, voilà. Nous kota live ici, koyo. Nous kota komino 15h. Comme ça, to solo là.